la chaîne qui vous édifie. Et bandi komata, et comme dans l'espace. Tant on a commis l'espace, na komi komitala nazotala nzoto na nga mosusu etikalaki likolo ya mbeto ngai na mati na komi na espace. Namoni mokili mobimba ezalaki sali te. Mokili ezalaki sali te. Molili makasi na kati ya mokili. Nasi retrouvaki na espace wana ezalaki ngai moko. Nazomona molili na mokili puis sali te. Nabandi kose poser ba question. Espoir na nga ezalaki likolo. Nabandi komilobelanga moko nini mokili eza sali te mwindu boye molili. Namoni mbala moko mutu moko euti na likolo ebimi na kati ya mapata. Mutu wana etelemi na nsima ya lipeka na ngai. Namoni leo na ndenge nsima ya lipeka na ngai mutu wana ya monene. Mutu wana soki ebandi korépondre na bakestion na bandi kose pose. Nayebisi mokili sali te molili. Ayebisi nga bisiko outi eza sali te. Abandi koloba na ngai. Nazomona mokili mobimba, monde mobimba, ezalaki sali te. Mutu wana ebandi koloba. Mokili ebebi, bato batourne, baboyi kotala ngai, baboyi nga Nzambe. Ndeko na nga bo comprendre soki nazopesa message oyo nazokoka te mpo namonaki ezalaki ya somo. Mutu wana ebandi koloba bi bato baboyi ngai barejete ngai. Nakomi sikoyo komona na mokili ya mindele. Mutu wana ebloki ebandi koyebisa nga makambo. Abitala bana basi na bana basi bakomi kobalana. Bana mibali na bana mibali bakomi kobalana. Namoni sikoyo tozongi awa na mboka na biso na Congo. Namoni bana basi. Abitana bato bana basi bakomi kaka kokende koluka mabala. Abi bato bakomi kokende na ba église koluka kaka libala. Bana mibali mosala. Abisinga bato bakomi koluka kaka eza ba bien na bango moko. Bakomi koluka eza ba posa na bango moko. Abi bato bazokende na ba église mpona ba intérêt personnel na bango. Batalisi elongi mosika na ngai. Bato baboyi kondima nga, bato baboyi kolanda ngai. Ayebisi ngai mokili ebebi. Bato baboyi ngai, bato batourne mikongo na bango, baboyi kolanda ngai. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom peuple de Dieu. Je suis la sœur Bélange. Naye ko partager message on azwaki na ngolu ya Nzambe le 22 mars 2022 à 3h. Mardi vers 3h, zaki na pongi ya kolala. Nasutuki na mbetu. Nakiposa kotanga Bible. Tant on a bandi kotanga Bible, ezalaki na 3h juste. Tant on a bandi kotanga Bible, on a bandi ko méditer verset moko bapesa kinga ya kinga na mutu. Abandi kotanga ngo. Ana bandi kotanga verset wana kati na ngai nakiposa kobanda kobondela. Mena bande kokumisa ka Nzambe. Na bande koyemba nazokumisa Nzambe. Nazoyemba nazokumisa Nzambe. Nazaki ya kofanda likolo ya mbetu na Bible na nga makolo. Tona banzi koyemba nazokumisa Nzambe, nazoyemba nazokumisa Nzambe directement na sentir prière nange changer. Na koma kolenga isika nazaki na mbetu, nazolenga na komimba moko lela. Na banzi kolela na banzi koyebisa Nzambe, Nzambe
memanga likolo. Memanga likolo. Memanga likolo mokili eza sali te. Na bande kolenga makasi. Mai miso ezobima. Nazolela Nzambe memanga likolo nalingi su mokili te, mokili eza sali te, memanga likolo. Namoni mbala moko esika nazalaki ya kofanda, esprit nange ebimi na nsima ya mokongo. Namoni eloko ebimi na nsima ya mokongo na ngai ese détaché. Namoni ngai oyo nabimaki na nsima ya mokongo nabandi komata. Esprit na ngai oyo ebimaki ebandi komata. Ebandi komata, ekomi dans l'espace. Donc nakomi l'espace. Nakomi komitala, nazotala nzoto na nga mosusu esikalaki likolo ya mbeto, ngai na mati nakomi na espace. Namoni mokili mobimba ezalaki sali te. Mokili ezalaki sali te, molili makasi na kati ya mokili. Nazotovaki na espace wana ezalaki ngai moko. Nazomona molili na mokili puis sali te. Nabandi kose poser ba question. Esprit na nga ezalaki likolo. Nabandi komilobela nga moko nini mokili eza sali te mwindu boye molili. Namoni mbala moko motu moko euti na likolo ebimi na kati ya mapata. Motu wana etelemi na nsima ya lipeka na ngai. Namoni leo na ndenge nsima ya lipeka na ngai motu wana ya monene. Motu wana sikoyo ebandi korépondre na bakestion na bandi kose poser. Naebisi mokili sali te molili. Aebisi nga esika outi eza sali te. Abandi koloba na ngai. Nazomona mokili mobimba, monde mobimba, ezalaki sali te. Motu wana ebandi koloba. Mokili ebebi, bato batourne, baboyi kotala ngai, baboyi nga Nzambe. Ndeko na nga bo comprendre soki nazopesa message oyo nazokoka te mpo namonaki ezalaki ya somo. Motu wana ebandi koloba bi bato baboyi ngai barejete ngai. Nakomi sikoyo komona na mokili ya mindele. Motu wana ebimaki ebandi koyebisa nga makambo. Abitala bana basi na bana basi bakomi kobalana. Bana mibali na bana mibali bakomi kobalana. Namoni sikoyo tozongi awa na mboka na biso na Congo. Namoni bana basi. Abitana bato bana basi bakomi kaka kokende koluka mabala. Abi bato bakomi kokende na ba église koluka kaka libala. Bana mibali mosala. Abisinga bato bakomi koluka kaka eza ba bien na bango moko. Bakomi koluka eza ba posa na bango moko. Abi bato bazokende na ba église mpona ba intérêt personnel na bango. Batalisi elongi mosika na ngai. Bato baboyi kondima nga, bato baboyi kolanda ngai. Ayebisi ngai mokili ebebi. Bato baboyi ngai, bato batourne mikongo na bango, baboyi kolanda ngai. Nga nazalaki na likolo, nazotala makambo ezoleka na se. Namoni elongi mosusu, elongi wana ntango ebandi kolakisa ngai makambo wana. Abi mokili bato bakomi kobomana mpona mbongo. Abi baparent bakomi koboma bana bazoboma baparent. Abi bato bamipesi na mbongo na biloko ya mokili. Na place batala ngai Nzambe baboyi kotala ngai. Nga na bande komona mokili mobimba ndenge ezalaki mabe pe sali te. Elongi wana ezalaki na nsima mokongo na nga namoni disparaître. Namoni elongi mosusu ebimi na likolo. Elongi wana bande kobeta bakaki ya makasi. Elongi wana ezobeta bakaki. Ntango elongi wana ebimi ezoganga je suis en colère. Naza na kanda mpona mokili na koboma. Elongi wana ntango ebimi na bakaki ya makasi ezoningisa mokili. Je suis en colère nga na koboma mokili. Naza na kanda. Namoni mbala moko na se mokabele komi koningana. Abi bato batiki ngai, bato baboyi ngai. Abi nazopesa même basine oyo nalobaki na kopesa.
na temps de la fin me bato baboyi konzima ngai. Ntango yo bande koloba bakaki ezobeta na elongi wana ezoningisa na mokili. Abi nazolakisa basini nyonso oyo ngai nalobaki ekokokisama me bato baboyi konzima. Abi nalobaki ntango asuka mokili kokoma mabe bato bakolinga mbongo bato bakoboma mpona biloko mokili. Me bandimi bato bazomona makambo wana ezokokisama baboyi kaka konzima ngai nzambe baboyi koyoka ngai. Abi bitumba ekomi partout na mokili. Basimi wana bato bazoboya kaka abande koganga. Je suis en colère, je suis en colère. Ayebisi nga nazobanda koboma. Nazoboma bato, nazoboma mokili. Tanga bande koloba bazoganga mabele zoningana. Nazoboma mokili. Ayebisi nga nakobanda koboma susu ndenge ezalaki te. Nakobanda koboma bato na bagroupe. Esika moko quelque part bato bazalaki bato bakufi. Abi nakobanda koboma bongo naza na kanda nakoboma. Abande koganga bakaki ezobeta. Alobi bitumba ekokota na mokili nga nakoboma bato. Abande koganga. Ngai o natikelaki na se. Nakomi kobondela, Éternel, aie compassion de ton peuple. Éternel, aie compassion de ton peuple. Yamana kana bande koloba. Éternel, aie compassion de ton peuple. Abi nakoboma. Abi nakotinda maladi mususu ekoboma. Ekozala plus pire koleka maladi ezalaki. Nga nzambe nde nakotinda yango. Ayebandi koyebisa nga bi makambo nyonso ezosalama na mokili bato bazokufa eza nga nde nzambe kanda na ngai ekomi na mokili nazoboma. Abandi koloba azoloba nakoboma bato nakoboma. Oyo nga nazalaki na se nazolelaka Éternel aie compassion de ton peuple. Namoni ba moko masque moko ebandeki na monoko na ngai ebandi kokanga ngai elongi mobimba. Masque wana ezalaki ya mundu ezalaki na badessin ya pembe. Monoko ya masque wana ezalaki pembe misu nango mpe ezalaki pembe. Elati ngai oyo natikalaki likolo ya mbeto ebande kobondela elati ngai na elongi. Namoni bato mosusu bauti likolo balati bilamba ya pembe bazokita na se bazotia bato bamaske wana na bilongi. Esprit nango ezalaki likolo na tuni ye na bi bato bakiti baza banani mpe nini oyo bazotia bato na elongi ngai oyo natikali na se batie ngai maske yango. Moto wana bimaki na likolo abandi koyebisa ngai abi eza ba 11 na ngai nde natindi na mokili. Abi bamaske wana bazotia ntango maladi wana ekoya mpona koboma bato maladi wana ekoboma bango te. Ayebisi nga mpe eza bato oyo nga na destina mpona lola. Bato balataki bamaske wana bazalaki mokie. Bato bazalaki sans masque bazalaki ebele. Wana mokili bande koningana. Mpo bande koganga je suis en colère. Abi nakoboma bato na mopepe. Namoni mbala moko mopepe tomboki ebandi korenverse bato. Ayebisi nga nakoboma bato na mai. Nazomona soki bato mosusu bazoki kokima na mai ebandi komela bango. Ayebisi nga nakoboma na mbula nazomona ezokita na se ezosala baérosion bato bazokufa. Abi nakoboma bato na moto namoni moto ezouta likolo me moto etumbaki bato oyo bazalaki na baplace misato. Ezalaki bato bazalaki na hotel bato bazalaki na bar na bato bazalaki na boîte bango bakufaki nde na moto ekiti ezotumba bango mokili ekomaki na désordre nga azalaki na likolo nazotala makambo ezoleka na se. Tremblement ekomaki telemo bande koganga na bakake voix na ye bande koningisa mokili. Abi nakoboma nazoboma mokili nakomi na kanda nga na koboma mokili. Nga na se natikalaki nazolela kaka Éternel aie compassion de ton peuple. Namoni mbala moko ayebisi ngai panza message oyo mokili mobimba
Panza message oyo mokili mobimba. Batu basala ba prière na kati ya église. Basenga compassion na ngai. Banda na mondimi, banda na pasteur kino na moto suka na kati ya ba église. Basala prière ya compassion. Batu nyonso balala tolo na se. Babondela nga basenga mawa na nga Nzambe. Nde kanda na nga ekokita. Kasi soki batu basali prière yango te. Il a bien précisé alobi na nga mokili mobimba. Il a précisé mokili mobimba. Basala prière oyo. Tolo na se tosenga compassion ya Nzambe. Tosenga compassion na ye. Nde kanda na ye ekokita. Abisinga bimakambo nyonso ezosalema. Apesinga na verset biblique nango. Eza na Apocalypse. Eza na Apocalypse chapitre 16 verset 15 à 21. Yende mutapesaki yango. Nzambe aza na kanda lobi mokili mobimba. To partager yango. To partager yango. To partager yango. Nzambe aza na kanda. Yo ndo kozwa ngolu ya koyamba message oyo. Kobomba message oyo pona yo moko te. Kobomba yango na telefone na yo te soki ekomeli yo. Tobikisa mokili. To partager message oyo. To partager message oyo. To sala prière na ba église. Partager message oyo. Esika nyonso kozala na mwenze, na mosala, na université, na école, na église. Partout, partager tobikisa mokili. Nzambe aza na kanda. Nzambe azosepela te na makambo ezosalema na mokili. Mokili epesi ye elongi. Ebalusi elongi. Elingi sukotala ye te. Nzambe aza na kanda. Tozongela Nzambe. Yo mto kozwa libaku ya kozwa message oyo. Kobomba te. Toyebi te. Kanda na ye lobi. Soki kozala na nini. Alobi maladi ekoye ekoboma koleka maladi oyo ezalaki. Sauver mokili yo kozwa message oyo. Sauver mokili. Toyebi te banani bakozala victime ya maladi wana. Banani bakozala victime ya kanda na ye. Tobikisa mokili. Yo pe muto koyamba message oyo. Evanda kati ya motema na yo. Evanda kati ya motema na yo. Nzambe aza na kanda. Nzambe aza na kanda. Nzambe aza na kanda. Je sais que bate bene bakukroire te na message oyo. Kasi botola na lisolo ya Noé. Bato banzimaki makambo Noé alobaki bakotaki na arche babikaki. Bato baboyaki konzima. Ntango mbula ebetaki bato bakufaki. Nzambe aza na kanda, aza na kanda. Tozongisa elongi, totala Nzambe. Toluka nanu babia mokili te. À quoi sert de gagner biloko mokili perdre royaume ya Nzambe? Okoki kozala moto na mbongo makasi na mokili. Lobi soki okufi, okokende wapi? C'est bien bon koluka otoza nango posa. Ye moko alobaki toluka na royaume na nyonso kopesama na biso na nsima. Toluka bokonzi ya Nzambe. Toluka bokonzi ya Nzambe oyo nga na moni na kokoka te. Na ngai moko na monoko kopartage na kokoka te. Yango nalobaki na nzela ya yo muto koyamba message oyo kobomba te. Kobomba te bapasteur bobomba te. Bosala prière. Boboya maloba oyo te. Boboya yango te. Lobi tango kokokisama tango ekosalema ekozala pasi mpona mokili. Bobomba te. Yo muto kokutana na message oyo. Kobomba yango te. Peti yango na kati ya motema. Salela Nzambe. Nzambe aza na kanda. Tozonga na se ya makolo na ye. Akoyamba biso. Tozonga na makolo ya Nzambe. Nzambe ayamba biso. Azongisa biso bana. Que l'Éternel Dieu vous bénisse. C'est que nous sommes bozali. Moto neto kokuta na libaku ya message oyo a partager.
même na bapays mosusu ata na bato bakocomprendre te langue ya lingala oyo bainterprete mpona baninga bainterprete mpona baninga oyo bakoyeba te juste bazwa message oyo kobomba te partager pour l'amour du Seigneur. Partager Nzambe azana kanda kobomba message ya Nzambe te kobomba message ya Nzambe te lobi kuno kokufa akoyebisa yo akolakisa yo ke message moko eyelaka yo oyokaka obombaka to osalelaka te. Partager message oyo kime Nzambe eza likolo na biso pe mawa na ye ezala likolo na biso tozonga na se ya makolo na ye. Que l'Éternel me bénisse. HP Media, la chaîne qui vous édifie.